Ria. Vraiment, écoutez-moi. C'était na yo komi kose pelisa kocha mobimba angora braza pe Kongo Kinshasa ba sepeli Abidjan ba kotarango Paris pe ba kotarango États-Unis pe ba komone Stitango et HP Media Stitango kitokwe www.ehpmedia.com Stitango kitoko na kotala ema Chansi Amani Pista Papa HP Media Sito ya Gayare HP Media Sita Gayare HP Media Sita Gayare HP Media Chansi Amani Pista Papa HP Media Ngalinga Garanga HP Media Ngalinga Garanga HP Media Ngalinga Garanga HP Media. Voilà, Bino Baïban Sobozuli Bakou Yako Landabiso à travers cette émission qui passe chaque jour dans EHP Media Mbote. Bisono na kobeta et ko sala neti mwa mawa. Mais tolo banini mawa pété parce que biso ba congolais to sto message na biso déjà na ba intempérie. Pourquoi na lobinde ngwana? Le loto so kene bongo na commune ya Ngalema, précisément na quartier Ipen. Kuna na bumba na route Sangamamba na quartier mo benga yango Verkis. Bande ko balandi érosion moko esalama kuna érosion moko terrible c'est depuis 2006. Érosion wana mbula matadi a pesa ba promesse ba ko sala érosion wana asala basala yango kaka te. Ba pesa ka mo ba sac ba arranger ba mais ce qui mbule beti mabele zo bukana banda ko zo bukana Batou bazo perte de vie humaine alors ils ont ça la participer mawa tolo ba mingité to ko découvrir ensemble biso na bino toyoka ndenge population ileli tolanda. Moi je vais me retrouver. Ma numéro est combien de ma bonne.
Mbote papa. Mbote papa. Tokutio a une érosion oyo, ça fait longtemps, c'est depuis 2007 de érosion et salama. Mais quand on peut expliquer na baeba sur bazota la biso, érosion oyo ezomi wapi. En tout cas pour nous étaler érosion oyo. To bandi érosion yo et banda et pas député provincial nani autre na awa. To bandi érosion pas naie et pas vejo érosion bandi to déclarer alors to déclarer na gouverneur de la ville en tant que Mbuta aya ko sunga biso pour érosion yo aya amoni érosion alors ba eloko moko te après ça $2000 ba pour ba son basaki pour une érosion alors érosion lelo ezo continuer tito komi na liboso banda ko ozomona ya kitoko ezo kina okufa tozo senga na l'état awa tozana no toza place il faut situer les awa tozana verkis na commune Ngalema na Binza Ipen na Binza Ipen André Mbuta aibi awa po déjà aya awa en tout cas to senga na ye érosion oyo ezaki érosion e ko poussana te e ko matina ba niveau oyo mais érosion soki awa lelo to komiti na liboso baya batonga mir wana e bukana André Mbuta ay ko tala mir wana lelo érosion e progresser ti liboso tozomona solution moko te to sengi na l'état na Kabila Joseph Kabila asunga biso oezali route principale asunga biso aya ko kundira biso érosion topona ye tolingaka ye pe tokozaka na ye ça fait combien de temps en tout cas déjà depuis 2007 non banda 2006 érosion et salama na miss mangai OK pour érosion tango salami le pongo liboso o ebuka ezali pongo onga na vandi si est progressé comme boy en 2006 si le comme 2016 c'est ça là ba dégâté batu ba kufa te banda ko pembe banda ko kenda en tout cas banda ko kenda batu ba kenda ma érosion ba kufa si lelo batu ba keno fele ba de manger batu te eloko moko te mais to sengi na mokonzi ya mboka Reska Bange président Augusto Ndimi maloba fumuki mbangu aya ko kundira biso érosion tolinga kaye pe tokolinga ye tilibela Mbote papa toza na quartier na biso tobengi na kombo ya quartier Verkis tofandi ana commune Ngalema quartier na babenga ngo Bumba mais eza surnommé na kombo ya Verkis nde na kati na esika o papa toza na problème ya érosion tala neti biso toza bana classe ozomona érosion o ezanzele bande ko permettre biso poto ke kotanga na école ya Don Bosco lycée Don Bosco eza bwe na masera basango to bande ko zinda awa
gouverneur ya ville ayaki André Kimbuta apesa $2000 pour na tosala tota basaki apo ekanga érosion asala kutu voir si bassin pour na ko calmer tension ya mai mais bassin wana asala ki mai tellement que ça puissant et quoi ça qu'on se maki mais jusqu'aujourd'hui tozomona érosion ezoko continuer ezokende ti liboso kuna banda ko nyonso zomona kitoko boye ezokena ngoka na érosion mapango eza awa soko moni banda ko msuku tekei batangeli ngo ndenge zaki vraiment na pasi mingi surtout biso bana classe tozana difficulté ya nzela poto kende classe zingali photo mata jusqu'à Lupin kuna poto baluka to kesuboye to kitatina masia to kotanga vraiment eza propre teza passe nde to sengi na bakonzi ya mboka baya basunga biso poto ponaki bango po batambusa biso na lolenge oyo ebongisami mais tozotanga na ba condition ya pasi pote nzela eza malamu te okolungwa 11h juste oke na maser kaka liboso bwe mais okokende boke koma na classe retard orate ba matière pona kaka ya nzela eza nzela moko munene ezwi biso wa ipen ti ville okokende kana nzela oyo mais lelo nde to babwe érosion et bukani ba camion et comme kosuka liboso kuna mokende ville boye eza esusu te to sengi vraiment na ba konjamboka basunga biso nde to suki wana. Maman Mbote? Mbote papa. Maman, awa to ça? Ah, toi na Verkis. Nazo comprendre te érosion batumyo so bazo lobela ngo ke no eza érosion bakonzi ba kanaka ko bongisa yango depuis longtemps depuis 2006 mais ti lelo érosion zo continuer. Eza nini penza mais kana mpe ko lobela makambo. Papa to loba to lemba. Pour la mambe érosion o. Pour ebanda kala. Baya bazo solution na nguti. So tali nzela e baby. Donc nzela oyo okozwa transporti ipeng. Bana mso bo souffrir makasi. Dans solution nzela oyo eyebana te. Papa okuto moni awa ebongo kita na sekuna. Donc mai oyo ekenda atina sembula so ebeti ezwaka ni libule mataka munene. Ba ona so bayaka batala bazwa solution eloro te. Donc tikoto lo bamboka o ezokende ti wapi. Matata ponyo atinda bambonge bebele baliele la bango bazwa solution moto ebite soki ministre o bachelelo soka ya bonsi na bisomboko po to lukande bango baluka solution ya mboka ti lo baluka solution ya mboka te siko to keti wapi. Papa ngana lobika aboye botalela biso na nzela oyo ya Verkiso tala nde tozole kana personne za risque makasi papa soki bobongisi biso ngo te tozana nzela mususu te bo mituka ezala mboka bi eza capital bi tokobenga ngoni papa po parce que tala na bandako bato batongi na pasi bandako ngo ekwe ya bango lisu papa mai kuto zaka nango lisusu te tokoma papa fele mona na tongo bana fo bakende classe fo bakitana ni bangomba na nyona ya maya zelu kuna bakekozwa bon nzela ngo soke kufinyos bon papa tokosuka wapi Mama libulo umeli umeli papa na nga na ebite soki bamona kango be bamona ngo te bien libulo ngo te ebite to bomba magana sali bulu bien ndenge nini bandako ezokende papa po mayo ya Feniki Tata oyo yaka boye ezoboma baninga kuna na seli susu papa tozaka na souci bostale la biso nzela tozelaki leta papa na biso tala biso wa mama tozolela ka leta na biso ya mboka akipele biso na nzela oyo toyokisa ngo nzela ezoya ti lelo tozomona nzela ngo te papa yango tosengi papa Kabila bongisela biso nzela oyo ya sanga mamba ba mama nzela kokende sa tala na bakoli kaka boye makolo biata bien nini papa yango tosengi kaka na mokuse papa botalela biso nzela ya sanga mambe. Nakalisi tokomi na suka ya émission na biso bandeko balandi bana mikili nyonso bipai na bipai ezalaki bongo mbela ya bandeko toti kolonda bango érosion esalemi esali pasi pe mawa mais on n'y peut rien bon comprendre que tant tozoloba social il faut qu'on assister ba quartier ya lolengi boy batu bazokolela bazoyeba basala nini botala ndenge érosion ebuki bandako ya batu érosion c'est depuis 2006 ndenge boki batu bauti koloba wana monsieur tokosala ndenge tobeti kaka mbela na l'état congolais nde akoyeba ndenge nini akosala mabongisi nini akosala de manière à ce que ameka un peu quoi atténuer de manière à ce que
libulu wana et continuer les sous-souter. En tout cas tosengi kaka na population ya Verkis, na population ya Binza Ipen tolela te nzamba kosala et puis ba oyo ya motema ya mawa oyo nzamba ko toucher bakoya ba aussi c'est érosion wana ils en ont un problème te. En tout cas tokomi na suka ya masolo na biso na koki ko si sa émission ndenge wana te sans toutefois na meke mpe ko pesa mbote na évangéliste et présenteur de Millionhomme David Lokanga oyo chaque fois mongongo ese kauki pona ko tanga kombo po yaza mystique na kwena e. En tout cas que Dieu te bénisse Evange. Na pese Joël Kudinga mbote mona poto ya kena Londres bandakala na ifo perso. En tout cas ba salamu na onga na limbarate na pesa kawa yango ekomaka pese komi pese ekomaka kaka. Na pese sumbote na pin tiene pacha le boss mwana États-Unis ya kena na ifo perso. Azo continuer kaka. Tobosani te ko pesa mbote na boss de boss. Le PDG Nikedo Kiawete na Suisse. En tout cas ba salamu. Tonton Mombasa, Tonton Lema. En tout cas, basalamu nangai, basalamu. Merci beaucoup pour notre soutien, pour ça, pour la journaliste Nabino à continuer, pour pesa bino bena information sur Togo Lembate pour EHP Media et Kotaka toujours tinasé. En tout cas, Totondi Bino Botondi. Je peux si merci à l'équipe technique Mobimba, équipe Bumba Mwaso, qui toko pona ba bilili yo ebikaka. Kolembate. EHP Media. Après si bino merci surtout ndenge bozwaka tana bino ya kolanda biso. To mona ni bongo na mikolo koya. Merci. Ria. Vraiment. Écoutez-moi. C'était na yo ekomi kosepelisa kocha mobimba angora braza pe Kongo Kinshasa basepeli Abidjan bakotarango Paris pe bakotarango États-Unis pe bakomone aye sitango EHP Media sitango kitokwe www.ehpmedia.com sitango kitoko na kotala ema Chansi amania pista papa EHP Media sito ya gayare EHP Media sita gayare EHP Media sita gayare EHP Media Chansi amania pista papa EHP Media ngalinga garanga EHP Media ngalinga garanga EHP Media ngalinga garanga EHP Media. Hey,